Oza na posa mwana, oza na posa osala okado ya mwana wana. Ou tu as créé l'histoire, hein, monter de toutes pièces pour mwana nga, c'est ça? Mais c'est, attends, osimaka te. Non, mais tout ça, non, non, non. Mais c'est, attends. La voix du peuple, oh, la voix du peuple, oh, si tu as bien, oh. Vincent Chiluizi, étoile de la presse. La voix du peuple, toujours longueur d'avance. Les informations partout dans le monde. La voix du peuple, toujours actualité na actualité. La voix du peuple. Maman na ngai ye, oh, yango yo, eh, yeah. La voix du peuple. Ah, avec Vincent Chiluizi, ezalaka na ba émission de la kitoko. presse. La voix du peuple, Tika yo, la voix du peuple. Salut, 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 salut. Bienvenue, chers amis téléspectateurs, dans votre émission préférée, Vérité en face, na chaîne na biso, La Voix du Peuple, programme na yo, programme na nga, programme na biso. Partagez la émission oyo, commentez la émission oyo, tikela nga j'aime, une façon ya kolakisa ndenge nini ozo soutenir show oyo to présenter bino lelo. Lelo toye parce que toza na makambo ya kosolola, toza na ba cas ya kotraiter. Mais avant cela, tout la nana nous éléments et puis tout se retrouve juste après. Merci. C'est vrai que la classe est la différence, mais cette fois-ci, la classe en chair et en os à votre disposition. Et c'est là à travers le Flat Hotel Tenasia. Le Flat Hotel Tenasia met à votre disposition des appartements équipés de chambres et suites avec un confort moderne. Une salle de fête moderne pour toutes sortes de manifestations, anniversaires, fêtes de mariage, réunions et autres. Pour ceux qui adorent la restauration, il y a un restaurant VIP à votre disposition. Un nightclub pour les amoureux de l'ambiance responsable. Un service traiteur de renom. Et pour ceux qui adorent rouler en sécurité et en luxure, le Flat Hotel Tenasia met pour vous une location des véhicules des marques. Le Flat Hotel Tenasia se situe dans la commune de Lingwala sur l'avenue Kalembelembe numéro 256 à 2 minutes de l'avenue Libération ex 24 novembre. Le Flat Hotel Tenasia, la classe, la sécurité, l'assurance en chair et en os. Voilà, chers amis téléspectateurs, je pense que ezalaka pena na coutume na biso te, na vérité en face, kotanga ba kombo ya batu. Mais il y a des gens qui sont spéciaux, oyo, ceux qui eloko moko ya motuya ekomeli ye, une façon pour na biso kolakisa ye nini tolingaka ye, toza obligé ya kobima mpe na ba règle na biso. C'est-à-dire que to profiter na émission ya lelo po to souhaiter joyeux anniversaire na mama na biso, Espérance C ya Kapinga en direct ya Canada oyo azo fêter lelo abokomi na 61 ans. En tout cas, mama Espérance, place ozali, biso ya yo ya kati ya palais, to souhaiter vraiment bon anniversaire. Tika ete Nzambe ya apusa susu mikolo, okende lisusu, opusa lisusu, âge yango ekende su mosika. Et puis, mieux vaut tard que jamais, to profiter pour souhaiter joyeux anniversaire na Paouz Esayo, caméraman à série. Donc, c'est le 12 avril qui a fêté l'anniversaire, et l'autre, c'est le 13. Donc, to profiter pour Paouz Esayo, ya bandi na biso, la voix du peuple, depuis Ebanda, Tilelo, il est avec nous. Donc, plus de 7 ans, toza na ye na kati ya la voix du peuple. Donc, joyeux anniversaire na Paouz Esayo, et puis merci. Na ba service no nyonso ozopesa po nde bokotala biso boye. Ye moto akoma komonter ba émission, et puis azalaka wana toujours mpona kofilmer, disponible mpona ba service nyonso ya la voix du peuple. Voilà, chers amis téléspectateurs, je pense que place oyo bofandi lelo, bato tout bazalaka scotché, branché na programme na biso, batalaka biso na ndenge ya YouTube, bazozela lelo programme na biso par rapport ya situation oyo tokutanaki nango ya ndeko na biso oyo ya Nigeria, Cédric, oyo ayaki koréclamer, koyebisa plutôt mwasi na ye, fiancé na ye, vérité ke moyen babalana eza te, parce que Aye kodécouvrir que abima na grande sœur na ye, et puis au-delà ya kobima, grande sœur na ye abeteli lisolo ya mwana. En tout cas, nous nous organisons pour vous, pour kopesa bino suite yango. Normalement, on devait les tourner aujourd'hui, mais nous avons eu quelques problèmes la dernière minute, ce qui a fait que topesa bino suite te. Mais nous continuons à espérer, peut-être avant tosilisa journal lelo, tokoki kotourner yango. Mais soki bomoni biso te pour la suite nango lelo, dites-vous que tokoki te koréunir. Ya un élément moko faut to réunir, tokokisa yango po to présenter bino émission yango, topesa bino suite. Donc je me réserve ya koloba nyonso par rapport ya ndenge toza koévoluer. Bokotuna mbe sikoyo Vincent kosala nini lelo soki tokozwa na biso suite ya papa Cédric te. Vincent aye lelo parce que toza na cas mosusu faut totraiter. Nde toyebisaka bino ke soki bomoni biso mikolo wana tozomonana te, soki toza na mobembo te, c'est que toza na baka te. Mais soki toza na Kine eke baka eza, on fait l'effort de façon que topesa bino émission. Toza na ndeko na biso moko ya mobali ayi koluka biso pour nous expliquer un problème aza nango. Erreur esalamaki, erreur yango ezalaki normalement etikala secret mpona ye, mais vu les circonstances ya makambo ndenge ekomeli, eloko oyo ye asouhaitaki te, et il s'est dit, comme likambo yango eza nanu mokie, c'est mieux aloba yango pour que ezala na baconséquence susu ya makasi, parce que eza déjà eza mokie, mais eza na baconséquence mwa makasi. Maintenant, il s'est dit, soki alobi atika yango, plus tard ekokóma susu grave koleka ndenge eza lelo. C'est pourquoi il s'est décidé aujourd'hui ya koya na émission na biso pour ase confier na biso, to aider pour que abimisa vérité oyo aza nango. Donc tolanda juste élément oyo et puis tokozonga na plateau na biso pour que tosolola na ndeko na biso. Merci. Voilà, chers amis téléspectateurs, tozongi na plateau na biso. Mpona bandeko baotala biso na ville ya Kinshasa et puis na Brazzaville na nzela ya batélévision couleur, télévision Tam Tam d'Afrique, botala biso tous les lundis, je rappelle, le lundi à 21h, le dimanche à 13h et puis le vendredi à 8h. Donc voilà les 3 jours tozala nango. Et mpona bandeko bozotala biso na YouTube, nde tolobaka anytime, donc bosabonner massivement. On est à 300 000 et moi je crois que tokokende au-delà. Et po tokende au-delà, il suffit kaka yo ndeko ozotala yango, nde nalobaka, une façon kosoutenir chaîne na biso eza kaka, en tout cas je vais vraiment sentir que ndeko ozotala, tikela biso kaka, cliquele biso kaka na j'aime wana et puis tikela biso commentaire par rapport ya makambo oyo tokutani nango lelo. Pesa point de vue na yo, réaction na yo. Je prends le temps de tout lire vraiment. Nango mozwa tala nga nyonso ya kotanga bacommentaire moko moko, parce que ça nous aide aussi ya koyeba ndenge nini na kosisaka baproblème oyo. Et au-delà de ça, okopartager biso mpe na page Facebook na yo. Pourquoi pas otindela ndeko na WhatsApp? Pourquoi pas otinda na bagroupe oyo ozalaka zalaka, pour que message oyo place ekokwea ekoki mpe kosauver vie ya motu, to ekoki mpe koédifier, to ekoki apporter mpe motu solution na problème oyo aza nango. Là, je suis devant mon frère Mike, Mike qui a accepté de venir se confier na biso pour que azwa gain de cause ya problème oyo aza nango. Topesi yo merci et bonjour, Mike. Bonjour, papa Vincent. En tout cas, merci beaucoup une fois de plus pour la confiance et considération opesi. C'est pas facile pour une personne d'accepter de faire passer son problème ici, mais comme awa ezali club oyo tosala mpona kosunga bato, nde nalobaka toujours que likambo na yo, peut-être Nzambe apermettre ekoma mpo esunga mpe ndeko mosusu. E biso toyambi yo awa na idée ya kosunga yo. E mpo tosunga yo, bandeko bakotala biso na bandeko tofandi awa, toza na mposa toyeba nini ezotungisa yo oyo etindi yo ya awa na Vérité en Face. Merci, papa Vincent. Vraiment, ezalaki facile te ka ndenge ozoloba wana. Eza kambo ezodéranger nga vraiment. Namekaki kopose baka wana même na bagroupe ya bawhatsapp mpona kozwa solution, mais nazotrouve kaka vraiment solution te. Et souvent nalandaka Vérité en Face, epesi nga courage ya koya mpe nde bandeko mosusu bayaka ntango mosusu awa nakokozwela yango solution. J'ai une amie, Tania Matondo. Azalaki camarade, totanga na ye ba humanité. Ça fait bail déjà, ça fait temps. Et mikolo eleki déjà, immeuble oyo nafutelaka, ye mpe bakotaki na même immeuble wana, ye na mobali na ye. Aza marié? Aza marié. Ntango azalaki na problème ya mabota na mobali na ye, azalaki meilleur ami na ngai depuis école. Azalaki la seule oyo tobandaki kopartage na ye mwa batemps. Elle n'était pas ma copine, mais c'était ma meilleure amie. Les années passées, toyokutana na ye ndenge abali bongo, mais ye na mobali na ye bazalaki na problème ya mabota. Elle venait chez moi chaque fois so babebani na mobali na ye, korelate nga nini ezo se passe na famille na bango. Na couple na ye. Na couple na ye. Alors na couple na ye wana, balanda batraitement, basala makambo nyonso bakoki osala mpo bazwa mwana, mais bazwaka bana te. Ewumelaki mariage yango? Ewumelaki, ezwaki bango temps. Et certains jours babebani na mobali na ye na butu moko boye makasi, mpo mwasi insistaki bakende so epa monganga mosusu mpona makambo ya mwana kaka. Na kanda wana, mobali na ye orépondre ye ke ye aza na problème ya mabota te, mwasi na aza na problème ya mabota. Soki bazobota te, eza mwasi. Mpona mwasi. Mpona ye aza na problème te. Ye mobali na problème te. Bon, chaque fois soki babebani na mobali na ye, ayaka na ndako. Ngai na copine na bandaki kovivre na l'époque, tokonseyaka ye. Ayebaki copine na ngai, moto ayimi meuble. Yo mpe copine ayaka to fiancé to mwasi oza ni ndako moko? Te, mwasi naza ni ndako moko lelo eza ye te. Copine na bande kovivre na ye. Na bamomo tokutanaki na immeuble wana, ayebaki Tanya ayebaki ye. Baswani na mobali na butu? Ouais, baswani na mobali na ye na butu. Ntongo moko boye abeteli nga ndako, c'était vraiment très tôt matin. Aye, nafungoli porte, akoti, tozwi ntango osola. Elle avait des larmes aux yeux, azolela vraiment, azalaki bien te. Ndenge mobali akize ke ye. Ye nde aza na problème ya kobota, tout ça. Nazwi te opesa ye conseil, napesi ye baconseil, napesi ye baconseil. Bon, eloko oyo arrivaki, nayebi te soki ezalaki ye to soki ezalaki ngai. Na moment oyo tobandaki kosolola, toyei kose retrouver déjà ni tocouche na ye. Bon, kotala erreur wana. Zela na. Tanya marié, collègue no ya humanité, se retrouver immeuble moko, ya kuti yo déjà ofanda na immeuble wana. Et c'était par pire coïncidence ou bien yo moto edaki bango bazwa ndako wana? C'était coïncidence. Pire coïncidence. Donc yo mpo oyebile. Nayebaki te. Komi kaka bu nazobima boye, tokutani na nzela, tomonani, toyambani, tosololi, tokomi même endroit. Et par après aye koprésente nga mobali na ye. Bon, mobali na ye, toza na intimité moko te to pire moko te na kati wana, sauf que azalaki lokola beau frère na ngai na ntango wana, parce que Tanya, elle était ma sœur pire, parce que ye na ngai tozalaki lokola bandeko na déjà kobanda na baclasse totanga. Eta tokutanaki, relation ekokoma lisusu de nouveau, esalaki ndenge moko boye. Et tu étais la personne, elle venait se confier epa na yo. Donc soki Oui. babeba ye na babeba na mobali na ye, mobali, donc aye epa na yo. Confiance ezalaka ngai. Mais bokomaki na mbeto ndenge nini? Ye ayeki mpona okonsole ye? Souvent nakonsolaka ye. Mwa conseil. Conseil nyonso oyo nakosala mpo agarder toujours espoir, parce que Nzambe moto apesaka bana. Mais nayebaki te, nga moko nayebaki te amaname conscience boye ye mpe. Bon, nayebi te soki ezalaki nani nde abandaki. Mais esali ke pour ne pas. Pour ne pas aller trop loin, bocouchaki na ye jour wana. Oui. Et qu'est-ce qui s'est passé après coucher bino mibale? Ayaki okoma na zemi. Aye okoma na zemi. Ah. C'est-à-dire après ocoucher na ye, bocontinuaki, ekomaki sikoyo habitude bomi Non. kocoucher bino mibale. Comment ça s'est passé après C'était pas tout, comme avant ça. toya nao na zemi wana olobi akomi na zemi? Comment ça s'est passé votre relation après kocoucher na ye? Vous avez continué kaka koya kosenga ko baconseil to c'était comment? Tokataki relation wana, tokataki relation. Donc toyei koremarke ke tosala déjà adultère, esalaki ke to Donc, to se reketaki bino comprendre mibale. ke tosali mabe moko boye oyo tokocontinue yango te, totikaki. Donc na ye na yo Na ye na nga bozalaki- totikaki relation esilaki te ya kokutana lokola bacamarade, parce que à chaque fois toza déjà immeuble moko tokutanaka. Mais kocontinue lokola bêtise oyo ekomelaki biso na moment wana eyaki susu te, se répétaki te. C'était une erreur. C'était erreur. Tokomprenaki tosala erreur na ye na ngai. La vie continue, tobosana nyonso tobosani. Et par après, ye A réglé te. A réglé te un mois comme na zemi. Et zemi wana mpona yo, eza yo? Déjà bango mibale na mobali 6 ans déjà babotaka te, 6 ans de mariage. 6 ans de mariage ebongo na fiançailles, ebongo tant tosala relation du début ya ba relation na biso mwasi na mobali. Maintenant, en fait, dire qu'ils ont fait 6 ans sans babota et que moi ça komi na zemi, cela ne nous garantit pas qu'ils aient la zemi. Non, et pour na yo loba que zemi wana ye, je comprends zéro ma biso. Nani yako biso qu'ils aient zemi na yo? Elle-même. Elle-même. Tanya na ebisa ngaki aza sainte. Bon. Na nazwaki kobanga parce que elle est femme mariée. Nazwaki kobanga. Natalaki nini koya lobi. Et na proposé que si ça genre longola yango. Bon, la fille a quand même déjà na posa ya mwana. Inda bena ngana tika a gérer situation wana. Na boyaki na insistaki mais simba ete ba ya bota. Ye moko a gérer situation là. Le problème le plus grave pour l'accouchement na ye aboti mwana, mwana abotami ya kufi. Nde toloba boye, tani aza na sa mabele. Akufa, il en est déjà. Maintenant mwana. Zela nanu. Ake kobota. Akufi na accouchement, comment? Accouché. Mwana bimi na ye Mwana normal. bimi. Et après, Ya akufi. Ça fait déjà une année. Tanya mabele. Alors Nathalie Kambo, vérité ezalaki ya ye na ngai. À propos ya mwana. Quelque part naomona nde naotika makila na ngai azala héberger esika moko boye pendant que nayebi ke aza makila na ngai. Pour l'instant, nakomi na posa mwana ngai. Alors, kokomela ndeko mbala moko boye koexplike makambo ebe nde na obanda yango te. Donc c'est après une année, tu te décides au Nazo mwana ngai. Tanya aza te. Ye moto ayebi ndenge ogérer situation na ye. Ye moto abaki ayebi ndenge omema makambo na ye ti na suka. Peut-être efaki ye moko asala. Soki azalaki vivante, ongo adéclaré mwana lelo. Wana enge ekoma likambo na ye. Ye nde abaki akogérer situation. Maintenant, Tanya n'est plus là. Mwana aza pa nani? Et pas Monsieur Prince. Donc, aza na famille ya mobali. Ouais. Non, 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 non. Aza na famille ya mobali, aza na famille ya ye mwasi, famille ya ye Tanya. Donc, c'est dit quoi, mwana nde abokola mwana. Ah, donc aza na famille ya côté ya mobali et ya côté ya mwasi. Ya ye moko mwasi. Mais prise en charge, c'est-à-dire na minute oyo mobali ata nayebi ke mwana ya ye. Voilà. Maintenant nazoyeba te nde naosala mpona récupérer mwana et conscience na ngai ezotikanga kimia te, naza menacé na conscience na ngai. Tu refuses que ton enfant akola abokwama na maboko ya moto mosusu. Je suis en vie. Donc, comme aza nano mokie, ayeba mama ke yo nde papa na ye. Oboya kola. Première makila na ngai ye wana. Non, mpo oza na mwana te yo mpe jusque là. Ouais. Mais tu es conscient, il y a gravité, il y a problème en gros. Parce que tu nous parles d'une femme mariée, oyo yo couché na ye, dans des circonstances oyo yo moko yebi, parce que tu nous dis que ayaki na ntongo koluka yo, et puis voilà, pendant que ozo consoler, bokomi ne na mbeto. Ça, eza version na yo. Tania n'est plus là pour confirmer ça. Tania aza na sa mabele. Il y a que toi qui nous dis. Mais tu nous parles d'une femme mariée. C'est-à-dire que na ndenge nano ya mibeko, oza na danger, tu ne crains pas répercussion moko boye. Yango eza raison ememinga la vérité en face. On a vu que awa bozwa basolution baproblème même oyo eleki oyo na makasi. Nalandaka yo papa Vincent, okosunga ngai, est-ce que okosunga ngai? Voilà, chers amis téléspectateurs, je pense qu'on a tous compris le problème ya ndeko na biso. Des fois, on fait des erreurs où on ne sait pas comment réparer. On ne sait pas comment réparer. Si au moins Tania azalaki en vie, alingaki peut-être ayeba nini na gérer makambo na ye, gérer mensonge na ye. Mais Tania n'est plus en vie. Notre frère refuse que mwana moko aboti na femme moko aza femme mariée, azalaki femme mariée, abokama pa ya moto mosusu, alors que place ya fandi bozalaka immeuble moko ti lelo? Non. Alongwa? Alongwa. Juste après liwa ya mwasi. Nde akitaki. Quand même, nous avons eu, nous sommes battus pour avoir le monsieur en question. Vous après, ceux qui sont awa, oyebisa ye vérité nyonso lelo. Parce que biso poto aider yo, il faut yo expliquer nyonso. Et biso to yeba siko nini tokokende nango. Tokotisa ye. Papa Vincent, c'est là nanu. Non, rassure-toi que abundiso te, même si ngai ya na nzoto, nous avons notre sécurité qui est là. Contrairement à bandeko ebele, botala, makasi eza bapaquet te, hein? Ah, makasi eza bapaquet te. Mosusu akozala boye, mais moto apaka ye alali se lokwa likambo eza te. Donc, bo sous-estimer sécurité na ngai te. Aza mpenza moto ya mosala oyo. Donc, voilà. Rassure-toi que aza wana ako aider pour que Papa Vincent, makambo poni te, esalama bien. poni te lokwa naleki na nzela na boye. Osala moto autre. Yo okosunga ngai, osololi na ye, peut-être boye. Te, omoni, soki Tania azalaki vivante, ça allait être autre chose. Mais Tania akufi. Nous, on peut pas lui raconter une histoire oyo moko ozali. Zwa courage oyebisa ye. Parce que nous, on a pensé la meilleure façon de kosunga yango wana. Zwa courage oyebisa ye, biso toza na mpona sécuriser yo. Le plus important, ozala nanu dégager, parce que eza secret oyo yo obombi, oyo Tania ti akoti na sa mabele, atikali oyebisa mobali te. Donc Tania ti akufi, akufi na secret na ye. Tu vois? Mais yo moi oza vivant et que moi nanu oza na ye posa. Selon la loi, c'est l'enfant ya ndeko na biso. Hein? Selon la loi, aza ndeko ya mwana ndeko na biso. Mais makila na yo, comme tu le réclames, toyebisa ye nanu, totala soki ya koloba nini, et puis toyeba nde toévoluer. Ok, c'est bon. Merci beaucoup. To se retrouver juste après les morts pour tokotisa papa na biso Prince. Voilà. Voilà, chers amis téléspectateurs, nous sommes de retour dans plateau na biso. Bonjour. Pense que oui, bonjour mon frère. Enfin, je ne sais pas, je vous suis des fois à la télé, mais vous m'invitez, il y a un problème, je ne sais pas. Et on t'a expliqué tout à l'heure, Awa. Je pense que Ozo reconnaître. Bah oui, je connais, c'est une fille, mon voisin, c'est Mike. Hein? C'est toi Mike, non? Oui. Ah ben oui, je le reconnais. On loue ensemble avec eux dans le même immeuble. Ok. Voilà, en fait, je sais un peu à répéter Léo Kambo Tofandeli Awa. Biso Eza, comme tu dis, tu nous suis à la télé, c'est que tu as au moins une idée à concept hall. Ouais, c'est une émission, vous parlez si c'est des vérités ou quoi. Vérité, hein, c'est ça, voilà. Non, la vérité en voilà, face. La vérité en face, voilà. Et vous voulez maintenant quelle vérité? Parce que moi, j'ai le boulot qui m'attend. Il faut qu'il y ait des nazab, par rapport à votre message, c'est quoi? Votre message, c'est quoi? En fait, message, je me suis dit que M. Mike Mtabengisho, vous reconnaissez, comme vous l'avez reconnu, qu'il y a un voisin à yo. Modèle à voisin à yo, oui, relation à binôme. On n'a aucune relation. On n'a aucune relation. Mais c'est toi et moi, on est dans ma relation. Je sais que c'est une fille, un ami de l'école de mon épouse, la défunte. Elle est déjà décédée il y a longtemps. Bon, en fait, moi j'ai quitté la parcelle, Nakenda Nana, je ne sais pas, on n'a pas de relation. Mon frère, ça c'est ma vie privée. Hein? C'est ma vie privée. Est-ce qu'ils ont un problème Bon, pour ne pas précéder, et Koki Kozala paix parmi ma raison. On a dit quelque chose sur sa mort ou quoi? Non, en fait, nayebi te soki no lobi otalaka yango apesi biso version de fait na ye moko oyo esali ke tobenga yo e na kobenga yo tolingaki au moins tozala mwa babase pour ke toyeba parce qu'à la fin tobengisi yo pour ke tomeka kosolola problème oyo aza nango et problème ezoconcerne yo. Oh, je l'écoute. Hein. Yango nalobi sikoyo yango ke soki anatuni soki okopermettre biso toyeba raison oyo madame akufelaki. Madame nanga akufai. Ça fait une année et demie, à Koufaï Tangaboti, un accouchement, et après, l'enfant est resté, elle est décédée. Ça fait une année et demie, c'est ça. Ok. C'était en plein accouchement. On a fallu intervenir à Botaki, Tangaboti, après quelques temps, à Salé Moraji, bon, à Koufi. Hein. Zama Manzambe, je ne peux pas en vouloir les médecins. Ça m'a j'ai gardé l'enfant, j'ai l'enfant avec moi. L'enfant est vivant jusqu'à présent. Moi, Nazali. Azali. Et selon l'information, moi, je pas na yo, to na famille. Non, non, moi, Nazali, Nazalera de temps en temps qu'on a et pas ya maman, grande grande sœur de Azora soin moi parce qu'il y a Tinda Mbongo et puis Azali bien sans problème. Dans la famille, il y a madame Nanga, il y a ex. Ok. Voilà, merci beaucoup, mon frère Mike. J'espère que moto to zobeta lisolo awa yeyo monsieur Prince. Ouais. Voilà. Monsieur Prince yeyo. Sois calme. Expliquez nous expliquer biso problème A. Et nous, comme on t'a dit, on va t'aider pour que Tolokaneni te retrouver la solution dans l'amiable, dans le calme. Je sais que ce n'est pas facile pour Nayo, mais sois courage, parce qu'il n'y a que toi qui peux expliquer ça. On a expliqué pour Nazala te na yebite. Puis si version Nayo, une façon pour na biso se rassurer vraiment que version PC eza ningo lobby de na biso za awa. Merci papa Vincent. S'il vous plaît, mon frère. Nalingaki na solano mokie kaka nasengo eloko moko ozwa temps ya koyoka ye, ozwa vraiment temps ya koyoka ye pour que nyonso tokosola awa nde balobaka mai soki esi esopani esi esopani. Ya une eza na mwa problème oyo boye eleka oyo oza vraiment koignore yango totalement. Et aujourd'hui Mike se décide. Nous, une année après, il y a madame Nayo, il se décide de Koavoue vérité moko boye, likambo moko boye, peut-être likambo oyo oyebi te selon information apesi biso. Donc nasengi vraiment tempérance na yo, kimia, oke oyoka ye ntina suka. Mike, tu peux parler. Papa Prince, premièrement, anga asenga bolimbisi. Nayebi ke eza facile te. Mais moi, nazokoka mpe kogarde yango te. Conscience na ngai ezoderange nga mpo na yango. Nalingi olimbisa ngai. Osali nani nalimbisa yo? Je ne vois pas juste nalimbisa yo. Tu commences à tu as trop de redoutes. Limbisa nga. Au fait, osala mabe te. Moi, j'étais avec toi, on n'avait pas des intimités, c'est tout. Tozalaki bavoisin. Osala mabe nini? Moi, je n'ai jamais mis mal ou causé partout. Oza se kosala mabe moko nga nayebi te? Tu es sûr? Oui. Allez, vas-y. Je sais que c'est pas facile. Mais même ata Bible elobi moto asali mabe asengi Monsieur ne m'enseigne pas, va tout droit au but. Ok? Obengi nga te mpona makambo ezanga ntina. Tu m'enseignes la Bible ou quoi? Eza juste elia bavanti ngingo banda sikoyo. Papa Vincent. Mon frère Mike, zwa courage. Ndenge alobi, c'est pas important ya kobanda kosenga motu pardon aussi longtemps nana ayebi likambo oyo akolimbi biso te. Prends courage, dis-lui la vérité. Nous, on est là pour toi. Papa Prince, ozala mwana ngai epa na yo, mwana ngai aza epa na yo. Ngai avanda na mwana te, mwana moko nani? Mwana ofanda na ye chez moi là-bas. Hein? Mwana ya Tania, oyo Tania. Écoute, monsieur, écoute, conseil, ça n'a pas être. So benga na émission na bino pour banda ba bêtises oyo, en tout cas, je vais partir tout de suite. On comprend na yebi te. Je te vis deux ou trois fois. D'ailleurs, je t'ai invité une fois après le match. La dernière fois, tozala na yo avant moi sina ngai akende hôpital obota. J'étais avec toi. Eza occasion ya match moko soit ya vite. Nayebi yo même pas na intimité. Parce que moi, nayebi bana akoma pa na makoma pa Tania. Ça veut dire Tania m'a donné qu'une seule fille. Moi, na moko kaka. Ce n'est pas ta fille, c'est la mienne. C'est n'importe quoi. Obi ozo raconter ba salade. Hein. Opesa makanda, attention, faites attention, opesa makanda. Chef, s'il vous plaît, hein. Dis, arrêtez un peu vos caméras. Monsieur, Nabi Boy, les avis privés dans mon salon, tu comprends? Les ambalasuka, faut plus continuer avec ça. Monsieur Prince. Non, non, mais ce sont de n'importe quoi. Monsieur Prince. Comment tu racontes de salade comme ça devant les gens? Monsieur Prince. Et puis Nabi Katara, ma caméra, Nabi Noya, maman filmé n'importe quoi, film dans privé. Attention. Prince, je vous comprends, c'est que Nazo comprend les places aux arts. Mais Nalengaki, oyoka ye penza. Mais atika ba bêtise, moi na rosa pas na comment? Oui, on a lobi oyoka ye, soka komol ba ke mwana na ye aza pas na yo, c'est-à-dire que nangaki kozwa no maîtrise oyoka na yo. Est-ce que okoko expliquer vraiment monsieur Prince vraiment détail nyonso? Comment c'est Vas-y, explique-moi. nini eza esali Papa ke Vincent, monsieur mwana Prince abotaka te. Monsieur Prince abotaka te. Te, kobeta masolo kabotaka Papa, te, ça c'est aller trop loin. Papa, Explique-nous yo, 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 comment yo, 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 mwana na yo, ye. Mwana abotaka te, qui t'a dit ça? Mais c'est ta Hein? femme, bien sûr. Ma femme? Oui. Papa, je suis pas stérile. Hein. Je suis pas infertile. Au moins, on a déborder le langage. Nga nazo proposer yo kokende nanu ko attaquer. Mais c'est Yoka. Dis-nous comment Tu n'es pas un médecin. Ton enfant s'est retrouvé Écoute, étant si j'ai des naïf, problèmes avec selon ma yo. femme, c'est pas tes oignons à toi. Yo et vie privée dans la tête. Écoute, papa, on arrête ici. La moindre bêtise est comme qu'il est trop musical. Mais c'est pas un s'il vous plaît. Ça serait mieux. S'il vous plaît. Non, je vais Situation, situation, moni makama makila, na ndenge ya, ya, ya ndenge ya l'État, na ndenge ya l'État, aza mwana na yo. Te papa, non. S'il Faut vous pas plaît. kobanda ndenge S'il vous l'état. plaît. C'est ma fille. Je sais. Azwa elongi ya yaya na ngai ya mwasi au contraire. Mais c'est quoi, monsieur? Yoka. Oza fou quoi? Yoka, Mais moi, faut expliquer, aza malade. Mais monsieur Prince. Aza Non, ne me demande pas ça. S'il vous plaît. Il m'a énervé, hein. Monsieur Prince, s'il vous plaît. Problème eza boye. Azwi elongi ya grande sœur na yo. Mais version ya pesi biso, peut-être azokoka koloba yango te po eleki peut-être kilo. Et c'est ma fille à mon nom. Akusha na mwasi na yo. Comment ça, akusha na mwasi? Oui. Et juste Tu me confirmes ça? Juste confirme it, mon frère. Ozo confirmer nga yo bima na mwasi na nga? Yo. À quel moment? Ezali jour bobebanaka ne butu mobimba wana na ntongo ayaki mpa na nga se la voilà nazoyebi soki oza na problème ya obota, ofingaki ye abotaka te, yo oza na problème te. Papa Prince, nayebi makambo nyonso, mais ezalaki erreur, ezalaki volontairement te. Ah, attends, mon frère, écoute, oza na posa mwana, oza na posa nsala okado ya mwana wana, oza posa mwana. Nandimi te ke matadi mpasi na mabele akondima buzoba oyo ke yo bima na ye. Je ne pense pas. Ou tu as créé l'histoire, hein? Monter de toutes pièces pour mwana nga, c'est ça? Mais c'est, attends. Aussi, Non, non, mais tout ça. Non. Non, non. Mais c'est, Non. Imbécile. Je ne pense pas, imbécile. Tu ne connais même pas la justice en justice, attention. Monsieur, s'il te plaît, avec beaucoup de respect que je vous dois, monsieur les journalistes, interdisez à cet homme de ne plus parler de ma femme. Je vous comprends. Ma pauvre femme. Qu'on ne va pas bêtises, on dit. Mon frère. Mon frère. Si on a eu nos 2 minutes. Ok. Oui, c'est un maître fait dans la bêtise. Ok, je vous Parce que j'ai une comprends. vie privée. Je vous comprends. Le problème est aboyé. Et pendant que tu as la caméra filmée, s'il vous plaît. Te caméra eza nango, eza là pour ezo aider au kutu pose dans la prive parce que eza ba prive na yo. Eza penza ba prive na yo. Parce que les paroles s'envolent, mais les écrits, les images restent. Eza pena bien pour na yo. En fait, moi, ce que je vous propose, c'est quoi? Au moins, le royal lobby. Eza grave. C'est très grave. Très grave. Moi, si naza na sama belé, et lelo ye ko réclamer moi na ke, aza moi na ye. Disant que ba bima na mwasi na yo pendant que bozaka na immeuble moko, et puis après ne mwasi ya se retrouver na zemi, mwasi ye mom ta yebisa ye kaza na zemi na yo, na zemi na ye. Là eza version na ye. Maintenant yo pe noza bo, je pense pas que ozala à l'aise obokola mwana ya oyo oza na ba doute na ye. Tu ne sais plus est-ce que ye Mon frère, moto azo doute ba moi, ma fille, c'est ma fille. Doute comment? T'es- Comment toi tu peux te donner des précisions? Non, non, en fait, problème eza boye. Au moins, oloba sikoyo, si tu le dis parce que peut-être oza énervé. Mais après 3, 4, 5 mois, 6 mois, au fan d'âge, je me suis posé question. Que est-ce que Makambo Baluba, c'est vrai ou faux? Je suis Et puis tu convaincu. vas me regarder. Autant là, Non, non, non. Autant là, Papa Prince. Papa Prince. Quand Non, même, papa, noté, n'a hein. envoyé. Gare à toi. Mon frère. C'est pas ton père, N'a envoyé. attention. Mon frère, il vient d'avouer quelque chose de grave. Ce qui, moi, si Azaki vivante, on allait bien traiter cette histoire. Mais moi, sinon, Azaki sauté. Moi, je C'est vous ça, à profiter d'un moment parce que nous sommes attaqués. Moi, je vous propose, aujourd'hui, la science a tellement évolué. Moi, je vous propose, vous allez tester ADN. Monsieur, stop. Moi, ça teste ADN pour moi, on a un Pour la bêtise de Garo. Mais le fait qu'il y ait Azou réclamé. Je ne ferai pas ça. Point barre, c'est fini. Hein. Monsieur. Papa Prince. Na dit Soukissa, na Congo, moi, c'est na Soukissa, na Papa Prince. Et puis, c'est pas ton enfant. Mais c'est mon sang. Et premièrement, je suis le fils d'un chef. C'est mon sang. Facilement. Je te dis, hein, na mayo, hein. Ne perds pas de moi. Nayebi, mais makila na nga zepa na Papa Prince. Makila na nga Nakokosala yango te, kaka boye vraiment ta yo moko. Kaka boye na ye. Bon PC conseil. Et ne m'invitez plus dans votre émission comme ça bête, hein. Papa Prince. Ce sont des émissions à la compte. C'est Papa Prince. Oh, invitez la plus pour faire un Papa Prince. J'ai une carrière à suivre, j'ai une carrière politique, monsieur. Tozo aider yo. C'est aussi ma vie privée. Tozo C'est aussi ma vie privée. En fait, et pourquoi on rentre quelque part, on tourne ma bêtise à la télé comme ça? Nande ozaka ya mataboye awa na privé to solani Papa Prince. Merci monsieur. Merci. Papa Prince, Papa Prince, Non, non, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Vous voulez toye awa wa te poto sambusa yo. Toye awa biso en tout cas objectif na biso eza kosunga yo ozala éclairci na dossier ya yena parce que yena nga bandi boye autika te. Il va commencer à aller dire voilà qu'il y a la mwana moko boye tout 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 tout. Nous on voulait juste vous aider. Ozala sûr et certain que moi la oyo zo boko la za mwana na yo. Parce que lobi ke azu bande kuna mwasi on a disconvient pas. Na ndenge pe ya l'état aza mwana yo. Mais na ndenge makila comme biologiquement c'est mon sang. Parce que lui nous dit qu'aza mais hey, rien ne nous rassure que c'est son enfant. S'il vous plaît. Parce que ça va commenter ça va OK. Rien ne nous rassure que oyo azoloba eza vrai. Nous, on ne prend pas ça en considération. Toyoki ye, mais mpona korassurer ye, biso mpe na ngambo, donc biso en fait toza na ngambo na yo. Oza na doute moko boye nge ebotama na kati ya existence ya mwana wana. Après 6 ans ya kozela mwana, oboti, madame akufi, et monsieur se pointe pour dire que ye nde aza papa mwana wana. Moi, je te propose quelque chose oyo kosunga yo na biso nyonso, parce que cet enfant a droit ya koyeba vrai papa na ye. On te propose ya kosala test à ADN. Juste, nous, on va prendre la charge test wana, mais juste pour tout. Vous croyez que j'ai pas de moyens pour faire ça? Non, c'est ça, juste reproposer. Messieurs, vous me laissez le temps de réfléchir, je vais vous rappeler. Kasi tosi ça mon frère. Au revoir. Mon frère, tokata nanu, to reprendre. Voilà, nous sommes de retour dans plateau na biso. Comprenez-nous que nous sommes en pleine, nous en kati vraiment en réalité. Et makambo ezoleka. Vu la tempérance ya papa na biso Prince, je pense que il faut otika ye nanu. Parce que eza nouvelle oyo ayambi, eza aza sous ya choc. Donc mais le plus important eza to aboutir na koyeba vérité. Papa Mike, au-delà de tout, tu te reproches de rien? Parce Non. que là, tu es en train de blesser moto oyo. Alors, eloko oreproche nge eza kaka yango wana: nabimai na mwasi oyo aza marié. Eloko ezosala nga mpasi yango wana. To eloko papa Prince akoki omona mpe mabe yango wana. Mais ekozala mpe ezalaki mpe zemi na ye, parce que ye azalaka na mobali ne tous les jours. Et, façon mwasi arassuraki wana, c'était par rapport à quoi? Po basali 6 ans bazobota te, mpe ase retrouve na zemi, mpe abimaki na, ça peut aussi être zemi na ye, parce que lui, il nous dit que mwana azwi grande sœur na ye. Papa Vincent. Osomona mwana yango? Oui. Omona ye ndenge nini? Mpo mwasi akufa, ye aza. Namoni aza makila na ngai, aza makila na ngai. Ye alobi azwa grande sœur na ye. Aza pas grande sœur na ye te. Abi azwa elongi ya grande sœur na ye. Peut-être ntango bino bokóma kuna, bokoyeba. Bobimisaki likanisi moko malamu awa, proposaki ye ya kosalisa test ya ADN. Peut-être yango ntango mosusu ekotémoigne na esika na nga soki tozowela na ye mwana. Mais eloko naza condamné eza peut-être mpona bimaki na mwasi na ye, mais soki mpona makila, mwasi ye nde abandaki koya korelater nga nyonso ebandi oleka na foyer na bango. Epandaka azorelater oyo, ayebaki teke mwasi ayaka mpa na, parce que ndenge alobi botalani kaka match mbala moko e bosikala kose fréquentane te. Bon, immeuble déjà nga mpe na si nafutela na bamampango, ezalaka baimmeuble 3 4 niveau, koza mpe voisin na voisin mpe bayebana na bango mpenza te. Donc en fait, j'ai pas compris. Donc quand ti awa ndo oya mpa na yo, mobali nayebaka te ndo oya ose confie mpa na yo. Bon, quel sort na ndako na bango, nayebi te soki mobali nayeba esika nini akendaka. Mais souvent mingi soki odéplace na ye ya pembeni, azalaka epa na ngai. Même ata ex na ngai, soki azalaki, akoka témoigne na esika na ngai. Tobanda ozala na ye, tobanda oconseille, azalaki, akomaki même camarade ya ex na ngai. Mobali aza problème na ngai te, ngai mpe naza problème na mobali te, parce que ye te mobali nde azalaki camarade na ngai. Camarade na ngai azalaki mwasi, asesi nga relation na mobali na ye. Voilà mon mec, voilà. Et puis mbote, tosilani wana match kaka ndenge azobeta lisolo wana. Voilà, je voudrais koyoka mpe point de vue ya équipe na biso ya conseil avant toluka koyeba ndenge toévolue. Merci. Merci Cordon pour la parole. J'ai vraiment des larmes aux yeux. Komona ndeko mobali kolela boye, vraiment, franchement, esalinga vraiment pasi. Naoki pasi. Malgré asalaki mabe ya kobima na femme mariée. Naloba yango maintes fois, kicamaraderie ya mwasi na mobali ezalaka te. Naloba yango à chaque fois naleka awa. Ezalaka kaka te. À partir ya kicamaraderie wana, yango ekomi ntina niveau bakóma oyo bakomi nango. Donc Nzambe asali grâce. Aleka mpa basali na Nzambe. Donc lokola déjà se alobi boye, eza façon oyo aconfesse déjà. Pardon, c'est une puissance qui libère. Aye asengi pardon. Mingi mingi ya koloba ezalaki na frère na biso oyo abimi akei. Mais lokola ye aza na kanda, ta prochainement ye nde akoki kopardonne. Le seul motu akoki kopardonne ye eza kaka ye, parce que aza na problème na ye. Et puis epa Nzambe amoni déjà frère na biso lokola alobi déjà oyo ezalaki kati na ye, avoué. Donc Nzambe déjà sa yoki, etikali kaka le seul motu akopardonne ye, papa oyo abimi alimbisa ye. Merci. Merci Cordon pour la parole. En tout cas, esali nga pasi na ndeko na nga ya mobali. Ntango yo comprenaki ke aza femme mariée, fallait pas obima na ye, eza mabe makasi. Mais lokola makambo zemi esi ekweyaki, mais ekozala mpe zemi eza yango ya mobali aza na ndako, mwana aza ya papa oyo auti okende. Tandis que bino mibale lokola bozowelela kaka, oyo alobi eza ya ngai, alobi eza ya ye. Eza vraiment bien, so tokoyeba yango kaka soki bosalisi test. Nde koyelakisa ke tata ya mwana oyo ye to yo. Po koya kodeklare boye loko oza na épreuve moko te na maboko, eza nango na effet moko te. Papa azalaka na pouvoir parce que abala mwasi wana, ayebi kikaoni te ke mwasi na nga azwi zemi na ndako na nga, azoyeba ke ezalaki ya ye. Alors yo ozoya kodeklare boye, ata soki bokende na leta bakokanga yo parce que obotisi mwasi ya bato ya libala, bakokanga yo. Mais lelo na kosenga kaka moyen toloba ebelebele eza nango te, ezaka likambo ya kosalisa test. Kotesta ya ADN nde yango nde ekataka makambo, yango nde elakisaka, yango nde koyebana ke boye boye boye. Mais soki tozotokona kaka koloba boye mpo yo osenga bolimbisi, mais avant basenga osenga bolimbisi yango fo test nde elakisa makambo nango, nde okoya kosenga bolimbisi na papa na parce que osalaki mabe moko, obimaki na mwasi na ye. Mais na boye toza na eloko tokoki koloba te, eza kaka likambo ya test. Merci Kodo pour la parole. On a qui n'ont cœur le bagua. Merci Kodo pour la parole. Nakosunga ndeko na biso mpona koyebisa ye d'abord nasepeli parce que oza conscient ya eloko osalaki, olobi Nzambe alimbisa yo. Mais bolimbisa nga na tshuka ndeko na biso mwa mokie, ezaka kotshuka te, mais eza kotalisa vérité. Lévitique chapitre 20 le verset 10. Écoutez ce que la Bible nous dit. Si un homme commet un adultère avec une femme mariée, s'il commet un adultère avec une femme mariée, s'il commet un adultère avec la femme de son prochain, l'homme et la femme adultère seront punis de mort. C'est pas moi. Eza makomi nga te nakomi. Lévitique chapitre 20 na verset nango 10. Soki mobali abimi na mwasi ya bato abala, ye na mwasi wana bakufa, bayi bakozala pini na kufa. Mais or na loi ya mboka na biso balobi soki mobali abimi na mwasi ya bato, ye bakokanga ye, asibir ne kaka kokota na boloko pendant une année ya servitude pénale. Mais or Bible esuki na une année te, Bible elobi faut azala pini na kufa. Frère, Nzambe alimbisa yo parce que motema no moko ezotalisa combien oza sincère. Nayebi te, eza oyo nga na constaté pendant que tu es en train de parler. Mais ezala mpo na biso te eloko moko ya kosepela nango, eza eloko ya pasi mpe ya mawa ya kolela, surtout mpo na bajeune. Je vois c'est comme c'est comme moi style ya bato ya bato baosepela nango, mwasi ya bato ya libala nabimi na ye. E bino mpe basi yango ya mabala, ofandi na yo mpe nobi te nakende ozwa mwana bato nabima na ye mpo azwa bilakeli mabe. Moi je pensais que bakokanga mobali, mais nasepeli ntango Lévitique ayebisi nga ke na mwasi ayo azala pini na kufa. Alors avant osala likambo, naloba likambo nyonso olingi kosala, il faut koraisonnaka na bapoint faible nango to bapoint ya mabe nango. Soki oraisonne kaka malamu, oloba nakota na ngai nasala nango. Mais soki ocomprendre bapoint ya mabe nango, okoevite yango makasi. Asali conseil basi babala to mibali oyo babala, baza ba être moko sacré, consacré epa na Nzambe. Ce que le monde condamne, na Bible bakondana yango plus koleka. Parce que mokili etira kaka ba loi nango na Biblia. Mais na Bible, Nkolo to Yesu ayaka mpona kopesa, mpona grâce, asunga biso tozwa grâce, mais ayaka mpona kopesa biso accès te ya kosala mabe. Ayebisaka biso oyo esengeli tosala, oyo esengeli tosala te. Mais soki moto abeti tolo, alobi nasala na ngai mabe, na nsima nasenga bolimbisi, ngai na koloba no eza mpasi, parce que aya balobi puni de mort. So balobela mort, nayebi te na explike yo su kufa po comprendre kufa eza nini. Okoremarke soki olandeli bien, parce que ngai nalandela meme baeffet oyo esi eleki. Effet oyo eleki eza ya mama oyo akufi. Okoremarke ke mama wana aboti na ye, akende kobota, mais akufi, mwana atikali. Allez-y comprendre. Nangi na memo quelque part na bouleverser un peu makanisi na yo. Yo moto oza prêt ya kosala yango to yo obongisami oyo esala art wana. So ozongi physiquement, nayebi te, au moins ke na maîtriser loi bien te. Mais libota ya mama wana oyo bayebi ke mwana bango azali ndako ya libala, ke obota mwana ya mobali oyo bazalaki ndako moko akufaki, batrouvaka oyo normal parce que abala ye. Maintenant soki bacomprendre ke mwana na bango akufaki na zemi ya mobali moko ya libanda oyo apesa eloko te mpa na bango, baloba noni, babetelo maboko, bravo, obomisa ye mwana na biso mpo yo ozwa mwana na yo oyo akoreklame ye. Frère, Nzambe ayokelo mawa, Nzambe ayokelo mawa nde yo moko ozoloba. Mais tu devrais d'abord passer ya koluka Nzambe, koyebisa Nzambe na trouver espace ya bolimbisi. Parce que même temps David asalaki yango, kola esaki na olimbisi. David aleli, alobi na Nzambe elimbisanga, kola bi ça va, na comprendre na olimbiso, mais liwa oyo makomi eloba erate te. Okomprendre kutu David oyo Nzambe alingaki ye mingi, Nzambe alimbisi ye, mais ayesi ye mwana osala nini? Akufa, mwana pa kufa. Merci beaucoup pour la parole. Ok, merci beaucoup, Cordon, pour la parole. Et je me présente d'abord, moi c'est l'apôtre Israël Wilou. Je suis le pasteur responsable d'une église au nom de la vie de Christ. Eza na Yolo. Bon, tolingi to intervenir par rapport à cas oyo toleka na awa, c'est très triste, mais na problème nyonso tout place bato bafandi, solution ezala kaka. Soki problème ezali parce que la solution est quelque part. Il existe toujours une solution. Et véritable solution ezalaka dans le Seigneur. Donc si je peux être bref par rapport à notre frère, et Bible ezoloba que le mariage soit honoré de tous. Dans le livre des Hébreux chapitre 13 verset 14, et le lit conjugal ne peut pas être essuyé, et l'immoralité. Et ndeko na ngai déjà okotaki dans des choses qui est sacré, parce que mariage ezali consacré. Vous avez bafoué le mariage à cause de vos intérêts. À cause de vos intérêts. Et là, je te demanderai, au lieu que on insiste boye et pas ndeko, il faut plus tam susu osenga bolimbisi. Osenga bolimbisi parce que okoti na kati ya zone moko ezali interdit. Okoti na zone moko interdit et puis je te conseillerais aussi longtemps que okolandela yango, vraiment vous enflammez la peine dans le cœur de cet homme. Na osenga na yo tam susu osenga nde bolimbisi et puis kawana omeka kolamusa yango su te. Olamusa yango su te. C'est un peu ça. Et deuxièmement, moto oyo azalaki mieux placé ya ko présenter biso vérité azali su te. Donc vérité vraiment absolue ni yo oza na yango ntango ozo insister bongo ou notre frère. Donc je te demanderai pour l'amour du Seigneur vraiment ya kozala moi réservé, tia mwa mai na vino ekosunga wa makasi. Et puis de deux, comme étant jeune, il y a qu'on comprendre que la jeunesse n'est pas de tout faire. Tu peux être jeune, mais oza na ba principe na vie, oza na ba respect ya être humain, oza na respect ya ba foyer. Et kosunga yo makasi pe kosunga yo pe na ba foyer na yo, parce que tout ce qu'un homme va semer, il le moissonnera. Donc ce que je peux dire, na ndeko na biso ya mobali papa Prince, na kosenga na yo os'appesantir, mais mpo na koyeba kochite bien na kati ya makambo ndenge tokandeli yango mpo to trouver solution à l'amiable, ezali kosala test ya ADN, yango nde esunga biso ndenge cordon apresentaki biso. Soki tosali test toyeba nani mokolo mwana et puis nani oyo aza mokolo mwana te, parce que mama aza esu te. Et Nzambe apambola biso nyonso, surtout apambola bandeko bozolanda biso. Bible ezoyebisa biso que y a rien de nouveau sous les cieux. Oyo ezosalama lelo esi esalama. Je reconnais. Et s'il faut être sincère, je constate, on dirait, ba bloko, ba maman na biso, Bazalaka nango, oyebi peneke eza mwa batabou, ezalaka basujet moko boye un peu trop rare. Oyoka ke mwasi abali, après na kati ya libala aki aboti mwana mosusu libanda, ezalaki kosalama nango, ezalaki babiloko ezosalama, mais ezalaki un peu rare. Mais je constate que c'est comme si ekomi okoma un peu normal, hein? Ekomi okoma, on dirait bakango ekomi okoma un peu moins fréquent. C'est pourquoi je donnerai seulement un conseil na ngambu na nga mpe na oyebaka na bandeko. Bon, Denis Lessi, dernier émission moto osalaki na ye, on riait, mais il disait des choses qui est vrai. Prenez le temps avant de vous engager dans le mariage. Prenez vraiment le temps, que ce soit l'homme, que ce soit la femme, avant de se décider, parce que le lieu comme on peut moi ba jeune comme à 6 mois fiançailles, mariage. Salika 3 mois, mariage. Une année à relation, mariage. Alors que kala na yebi ezalaka pena mwa pena fiançailles ya 6 ans de fiançailles. Fiançailles ya 8 ans. Fiançailles ya. Ouais, mais lelo ekoma pena, donc okaka fiançailles ya babalani, combien de temps basala babana? Une année, 6 mois. Et puis il y a des préalables oyo peut-être avec l'évolution de la science, faut tomeka mpe kotala yango mpe. Lelo mpe science ndenge évolue et permettre biso mpe baerreur mosusu ezokutana to baproblème mosusu tokutana na kati ya bamariage, et c'est-à-dire bandeko babali te, vraiment prenez votre temps. Ça, c'est juste un conseil que je donne pour que babiloko eyaka susu te, babiloko ezoya te, parce que le diable attaque plus le mariage, parce qu'il sait que c'est là où bapasteur bakobima, baapôtre bakobima, baprophète bakobima, bamédecin bakobima, baavocat bakobima. Esika oyo bato babimaka, s'il n'y avait pas la famille, le monde n'allait pas exister. Si le monde continue à exister, c'est parce qu'il y a un homme, une femme qui se décide de se marier et continuité ya mokili ezosalama. Bon, soki lelo bato tu babi tokobala susu te, tokobota lisusu te, c'est qu'après 100 ans, ce monde ne va plus exister, ou après 150 ans, monde ekoexiste su te. Alors le diable détruit le mariage parce qu'ayebi ke esika wana nde place oyo makambo mabe esalamaka. Et ce genre de choses, vraiment, ça doit nous enseigner ya koyebaka ntango olingi osengage na mariage, est-ce que tu penses vraiment que tu es prêt à te marier? Tu penses vraiment que ce mariage là va t'apporter le bonheur? Mariage ezala te parce que na bana basi, ezala te parce que naosouffrir mpa na biso, parce que naokemba soki nabali nakozala nga bien, mobali akosokipe na nga. Est-ce que oza sûr que mobali nakosokipe na au-delà de ça ozala ekosuka wana? Nzambe asunga Congo pour que makambo mosusu soki ekomi bien, badécision mosusu bato bazwaka na vie ekozala susu sous l'empressement te. C'est juste un conseil que je donne. Je ne condamne pas mon frère, parce que moi, à chaque fois que nakoma soki likambo ekomeli motu ya faux avant, so nangi nabanaka kocritiquer, namonaka lisolo ya Yesu na mwana mwasi oyo akometaki adultère, babaki tobambe libanga biso toyebi ke tosala lisumu te. Mais je l'encourage pas pour dire que c'est bien d'aller faire ce genre de choses, parce que regarde aujourd'hui là où nous sommes retrouvés. Il fallait oya awa lelo na Vérité en face pour que ndeko na biso ayoka likambo. Il est parti, mais je sais que là où il est parti n'est pas bien. Et nous, de notre côté, tosala effort koluka ye pour que tosisa likambo. Soki aza mwana yo, tosala test ADN. Soki aza ya yo te, vérité eyebana. Mais tozo encourager babiloko te. En tout cas, nous dénonçons. Tobanga basi ya bato et éviter bacontact, babiloko ya batongo wana mpe ezala makambo ebele, batongo babutu ezala mwa makambo ebele. Sinon, merci na bandeko tu botali biso. Merci na Parous Esai, Odari Diwantes, et puis l'équipe na biso ya conseil. Merci na pasteur Sony et pasteur Bienvenu Mbote na place azali mpona biso. Tomonani prochainement. Merci, bye. Mbote na biso bandeko, ngai Dr Pichu Tondele, naza pharmacien ya formation. Nazwi formation na université ya Kinshasa na faculté ya pharmacie, et puis nasali bamaster na niveau ya université Marien Ngouabi mpe na niveau ya Canada na transformation des agro-ressources et puis préparation ya bacosmétique thérapeutique naturelle. Nazali koœuvre na laboratoire CRMTA oyo ezali laboratoire Meyamicine spécialisé na production ya baphytomédicaments, c'est-à-dire bakisi ya partir ya banzete na biso ya Congo. Bakisi nyonso oyo bozomona awa na CRMTA esubir ba essai toxicologique et puis ba essai clinique oyo ezosala différence na biso na batradi, parce que esubir quand même mwa ba étude ebele. Et puis bakisi oyo eza na CRMTA. Ezali homologué na ministère ya santé, c'est-à-dire eza na baautorisation ya mise sur le marché na niveau ya mboka epuis libanda ya mboka. Bakisi oyo tozoproduire na CRMTA ekoki kokomama na n'importe quel médecin partout à travers le monde. Na laboratoire CRMTA toza na deux branches, branche cosmétique et puis branche médicament. Na branche cosmétique toza na dulci au collagène, kosalela yango na sérum na yango na savon mpona traitement ya batampon, banduta, baride, bapoche et puis bacerne. Toza na dulci réparateur, kosalela yango na sérum na yango mpe na savon, okoki koassocie mpe gel douche mpona traitement ya babouton et puis korépare loposo na yo. Toza na dulci cheveux, kosalela yango huile na yango na shampoing na yango mpona traitement ya bacheveux abîmés, bacheveux oyo ebebi, bacheveux coloré. Ezali kobotisa suki noki et puis ezali koretarde repousse ya bacheveux blanc. Toza mpe na parfum na biso oyo tosali à base ya banzete na biso ya Congo. Spécificité nango ezali kokitisa yo stress na kati ya nzoto. Na branche médicament tozali na meamicine sirop comprimé oyo ezali kisi na biso ya bamibe, balevure, eza anti-poison, ezali kotraite baproblème nyonso ya libumu. Tozali na kisi na biso diazostimile oyo ezali kotraite badifférentes formes ya impuissance sexuelle, totangi éjaculation précoce, dysfonctionnement érectile, manque ya libido, azospermie. Tozali na kisi na biso zingenalis supo na comprimé oyo ezali kotraite badifférentes formes ya hémorroïde interne na externe, ezali korégulariser mpe cycle ya bamama. Tozali na kisi na biso sensifos oyo ezali kisi ya malaria présenté sous forme ya sirop na comprimé. Tozali na kisi na biso meamicine crème oyo ezali kotraite badifférentes formes ya maladie oyo ya loposo, bamicose oyo esalaka na makolo ya bana mibali, maladi ya mpesema palata epai ya bana na maladi mosusu ya loposo. Tozali na diazolex oyo ezali kotraite badifférentes douleurs rhumatismales, badouleur ya mokongo, pema, baallergie au pollen. Ezali pomade oyo totomboli nkombo ya papa na biso Tondele Diazolo. Tozali na meamicine crème ndenge natangaki. Tozali na allium oyo ezali kisi na biso ya tension, ezali kotraite hypertension. Tozali na borex oyo ezali kobongisa système ya bapapa, ezali kokomisa yango molai mpe monene. Tozali na menga, kisi na biso ya makila oyo ezali kozongisa makila na bato oyo baza na problème ya anémie, quel que soit sorte type ya anémie. Et puis tozali na tisane Docteur Maxon oyo ezali tisane na biso ezali kotraite bamyome, bafibrome, kyste ovarien et puis basi oyo baza na problème ya kobota. Tozali mpe na diabewine oyo ezali kisi na biso ya diabète, et puis tozali na anti-poison na biso oyo ezali koneutraliser poison na kati ya makila. Soyez bénis au nom de Jésus. C'est votre frère, le prophète Israël Condé. Naza na message ya mokuse oyo lelo naye koannonce na bato bozolanda biso sikoyo. Pendant temps na nga retraite, ba temps prier, Nzambe azo orienter nga, nazomona ba apparition trop surnaturelle. Mais nalingi na mettre yango en pratique ko comprendre. Alors tozoke malem malem ko mettre yango en pratique. Lelo naomona ba disparition surnaturelle. Nazomona ba maladi kolimwa na ba nzoto ya bato. Nazomona ba kyste, ba fibrome kolimwa na ba nzoto ya basi ebele. Nazomona ba maladi lokola ba cancer, ba sorte nyonso ba maladi ebele ezosila. Nazomona ba disparition ya ba maladi ebele. Ba mibali ebele bana ba problème ba impuissance sexuelle. Ozwi lango traitement temps ebele esilaka te. O chemin aka mokuse. Dieu est en train de faire de grandes choses. Au monde ozolanda sikoyo. Obi na motema na yo prophète, moi je suis là. Mariage na ngai ezobeba parce que na problème ya puissance sexuelle, mais yo Nzambe apesi yo schéma. Et na mutu so azotala bi prophète, libala na ngai ezokufa à cause ya stérilité, mais Nzambe apesi yo schéma. Et na mutu so azolanda bi prophète, banda na ya na poto eloko esimba na ngo te, mais Nzambe aolobela yo. Prophète, banda na ya na poto awa problème sur problème. Nzambe aopesa nga ba message ya sorte ebele mpona bato. Yango nayebisi mutu moko, meka Nzambe na ngai. Nalobaka butu moi, nasambelaka Nzambe apôtre Bolia. Abondela mpo na nga, abatisa nga na mai ya njili. Nasangisa banzambe te. Nayebi Nzambe wana oyo asalaka mambo ebele. Place ozali, okokufa na maladi oyo te. Nabandeli yo okufa na maladi oyo te. Naye koyebisa yo mpo okokufa na ba problème oyo te. Ce Dieu-là est capable de changer ton esprit. Yango napesi yo ka adresse. Toza na 9 rue de la Poterie na Saint-Denis. Yaka. Yaka na famille na nous allons prier et nous allons démontrer ce Dieu là aza capable. Zwaka numéro o rapido koma tango zo koma benga wana droit prophétie et orientation maintenant. 07 66 27 40 02. Bino bois de part et d'autre, bo hésiter te kobenga. Tinda message, tosala trois choses. Prophétie, délivrance, témoignage ezokokisama makasi. Tinda requête na yo, tinda kaka message sikoyo, nous allons te soutenir en prière. Mais dimanche oyo, yaka na famille na yo, 9 rue de la Poterie, toi na Saint-Denis, 15h15, service ebandi. Zamba pambola bino. Merci beaucoup.